Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Donc na ndenge ya bien koloba te ke babiloko olobi wana ezosala soki nini oyo nkombo mo otangi wana. Contrôle. Non, biso moto akontrolaka biso azalaka te. Mais ezocontrôle tozala mpe bato ezobeta. Le padre aza nao likolo. Le padre aza likolo. Ta sikoyo moto azalaka likolo, yo ozoloba baocontrôle pa moto azalaka na se. En plus moto yango so otali bien, so obaloli boye système, faut pas donc ocontrôle ndeni mwana mobali na mwana mwasi. Yo mwana mwasi ocontrôle jo ndeni? Robino Mondibu mpe ayembeli ye. Robino nani yango? Mondibu ya miso yeyo yeyo ye. Bongo Mundibu na kati ya Congo, Mundibu fo ozala na bamaroc kuna, awa te. Eza makambo ya bafabrigas, tozomona baibrator, tozomona surtout wata. Oh, yebi Robino te? Nayebi ye te, nayoki kukomba mba liboso pano. Nayebi ba Ronaldinho, ba yo nani, nani, ah, bajoueur oyo banani ta. Moto abinisi mokili oyo. Te, nayebi te moto abinisa mokili nde. Voilà, bonjour, bonsoir, les Nabiso ya Congo, Liziba TV, Balandi ya Kevin et Panda Lekechu. Autrement dit, le mannequin de Kinshasa, Mupazi, Sango ya Solo, Babito sa toujours Moussa, Nesaki Binot, TV Botikala ya Bino, YouTube Botikala biso ya Kolo nango. Eza faute na nga te, tosala toujours mosala awa na internet. Eza internet, eza YouTube. Wana moni le vénérable, le grand maître choisi Matata, Ange Céleste, Babi Ndoki Ngwaka. Nabosani te ya Willi Musheni etolomo, mon vieux oyo bapetine alingaka biso trop, balobi chichichi bola mwasa mbongo ebele oyo aleki bango tout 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 na poto, sans oublier Kabongo Kasongo. Il est fantastique, il est mignon, Kabongo Kasongo. Napesi bambote esika bazali. Tosala toujours mosala. Aza na chef d'orchestre ya Jet Set, hein? Ya Jet Set ya Ferre Gola, Papa Hervé, Jésus de Nuance Mabuma. Tozosola ne mwa moke kaka nde ezalaka. Boni papa? Ouais, pepele Legechu, ami ya triple A, triple garçon. Mboka. Mboka wana masala nga napesi bambote bisika azali na Europe, napesi bambote. Boni nano orchestre? Ouais, orchestre eza pepele. Bongo makasi. Mouvement eza pepele, donc yango santé nango eyebanaka toujours na corps na nga. Soki omona mwa propre, mwa nzoto madusu ezomonana mwa moko moko, oyebake te toza na biso kitoko, biso tu mpe na pepele. Tozaka likolo ndenge le padre alobaka, tokokende na bango likolo, tozalaka toujours likolo. Tobetaka tour na se, totali mwa se ase yango ezokende ni koto libulu, bambela bango awa po tozongi. Bandela na mema yo ozalaka mpe ozalaka trop TV te, hein? Bon, nazalaka trop télé te, donc nazalaka mingimingi mais pas en pamba te. Mais ata oleki lokola balekisaka yo te, lokola Mark ozakangaka yo kaka, ye azoloba, yo ozalaka na nsima ozobeta noka lindanda. Bon, eza bongo te. Donc eza bongo te, nga nazalaka mpena trop télé. Toyebi kaka télé ematisaka mpe ekitisaka. Donc fo ozalaka na bainformation ntango oye télé, oza na bamakambo ya koloba. So eza tovai na palente neti Mark oyo azalaka na bamakambo ya koloba trop, yango omonaka ye trop. Te, nyonso baka na nsima na ye, alobaka plus koleka yo. Pourquoi? Mais yo batie yo chef d'orchestre yango, batie kaka identité to ya ancienneté to kaka mpo kaka ozala no calme, papa afamu nako timide to nini, nayebi te. Wana ezalaki vote, tosalaki vote, namonaki nga nabimaki na bapoint ebele, baya bavotaki nga. Donc wana eza nango ku normal. Batali kaka ke te, moto akamba biso ye yo mabuma basi. Namonaki kaka baya mado, donc bato tu bavotaki nga, elekaka nango bien. Wana eza nango normal vote. Soki tobi tovote nde tovandi ya na salon ya Diane Kamwanga la diva, tobi tovote, tosala vote moko rapide ya mwa ntango mosusu yo moto obima président. Po toyokani te, tobika nde tovote motu moko azala président na biso. Mwa ntango mosusu tokomona Manase le grand coiffeur abimi président. Donc eza normal. Sikoyo makambo jet ezokende ndeni? Bozali mpe na absence na ya télé, bozoyokana te. Tomona ah, papa Hervé aye bongo, tomoni pourquoi tu m'as fait ça. Ça évolue comment? Ouais, Pourquoi tu m'as fait ça eza chanson moko eza na kati ya disque na biso. Tozosala première soin, eza nango kitoko. Tobwaki yango kaka liboso, ebetaka déjà, bato bayebaka ke Damas elambama kitoko. Po biso mpena tosalaka bafumbwa kafukafu, bafumbwa pene eza na bamwamba, donc bamisuni wana, baposo misuni wana babengaka nini? Nzombo, eh? Nzombo, we. Voilà, biso tolambaka bongo, tolambaka mpena lowa bamomi quoi. Donc na ndenge ya chance sikoyo eza nango kitoko. Na bandi yo mpe ozomona, omona nde ezobeta, ozomona. Ezobeta, mais lokola mwa promotion eza na se, loko ezokende vraiment te, mpo ezalaka na kaso papier ava bimisi eloko, omonaka pour ezoya makambo ebeti ebeti, nayebi te mpo peut-être mpo contrôle eza na nzela eya na marche, ezobeta yango. Pourquoi tu m'as fait ça ezomela pema. Je pense pas que eza bongo, nayebi te contrôle ya nini olobi. Mais contrôle afali azobeta, omonaki ezobeta banzembo ya makasi. Papa ave akomobisa banzembo ndeti avabisa Pourquoi tu m'as fait ça, abisa nzembo moko boye, clip moko ya nzembo moko boye. Ah, na boso bolataki bate ya pembe pembe wana, titre nango so nini? Mississippi. Mississippi, mais ezalaki nzembo moko makala, mais nayebi te ntongo pourquoi kozalaka baclip. Te, wana wana eza stratégie na biso. Qu'est-ce que j'avais dit? Eza na batitre ebele. Sikoyo toza na stratégie moko mpo esimba, faut kosalaka à chaque Chaque un mois mois, un ou mois. 2 mois tobwakaka clip, ocomprendre? Tobwaka moko to mibale, tokende kaka bongo ti le temps tosala disque na biso ya sika esila. Esangani, esangana kaka, esalaka désordre, esalaka ntiaki madesu, désordre moko efo ezala na kati. Donc na ndenge ya bien koloba te ke babiloko olobi wana ezosala soki nini oyo nkombo mo otangi wana. Contrôle. Non, biso moto akontrolaka biso azalaka te. Mais ezocontrôle tozala mpe bato ezobeta, oui. Le padre aza nano likolo, le padre aza likolo. Ta sikoyo moto azalaka likolo, yo ozoloba baocontrôle pa moto azalaka na se. En plus moto yango so otali bien, so obaloli boye système, faut pas donc ocontrôle ndeni mwana mobali na mwana mwasi. Yo mwana mwasi ocontrôle jo ndeni? Bon, teke ata na nini na média na makambo papier ape mazolobama te kelema moninga mosusu absence na ya nini, qu'est-ce que nini, Pourquoi tu m'as fait ça ebimi loko ebimi te, bino koto boyokanaka susu te, répétition okomaka 4 personnes, 3 personnes bayaka koto sutu na barépétition. Ah, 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 oyeba papier ave oyo akala na Lekechu, Lekechu, te to bato baye bazotala, oui. Lekechu, un nanu oyebi ke yo ya répétition na biso te. Sikoyo kuna nde baconsidéraka bato te. Baconsidéré oyo ndenge nini? Oui. Yebisanga na yo, olingaka baconsidéré bato ndenge nini? Oya boye roi, bato bamoni bato te, roi bato baza te, mais biso sikoyo tolingaka makambo na bino, parce que bino nde bolingaka makambo na biso te, c'est ça. Toyaka mpe omoni be kiti katikati, kote mosusu etondi, kote mosusu etondi te. Leke, zala clair, loba na nga ke mabuma basi, nga nazalaka fanatique ya Le Padre. Loba, ozobanga ni loba te. Loba nga na okomisa na okomisa sango nde toosolola boye. Jésus de nuance aotala biso, ayebi ke te Leke tu azalaka fanatique na ye. Sikoyo ifo ekoma sikoyo système ya cache cache elongwa. Te, Pourquoi tu m'as fait ça, c'est ezo évolué te. Ah, okimi yango. Ezo évolué te mpo na nini? Promotion ezosalema te lokola likambo ebimaki, mais clip, c'est à féliciter papa Hervé, clip kitoko, mais makambo vraiment eloko eza te. Mpo na nini bakataki bino mpe média, bozokoleka su na télé te? Ezalaki contenu ya nini? Te, kokata média ezalaki stratégie, stratégie moko tozwaki, tozala na silence, totravaille. Donc silence, on travaille. Mais silence wana mo teke ezomema na échec. Te, ezomema na échec te. Zelo osepela, obenga nga suna, oya kaka, tovanda no kaka boye, oyebisanga e silence wana ezalaki nde mpo esala boye, mais ya somo. Donc makambo eza ya kafu kafu. Donc talaka biso côté chant, luketu bosana, côté succès mpe bosana, kolanda te. So omoni mutu akie boye, azongi boye, bato mosusu basalaka, baosala bavoyage na bango, baosala yango pupupupupu, aofuta nde balare ye moko, ake komibetisa. Ntango mosusu, par exemple, ake komibetisa na Mbandaka, ye moko moto afuti bambongo, asali babiye na ye, banini na ye, kobanga te producteur te, ye moko. Wana mpona kobangisa bino bato ya media ke ya voyageaka trop, abetaka trop. So otali, ntango mosusu bato mosusu balobaka ke oki ngandi aleki le padre. Aleki le padre na nini? Natunaka eloko, aleki le padre na nini? Mpo biso toza na tout, toza na kunga, toza na mwa façade, toyebi kobina, toyebi kobeta, toza na nyonso oyo ezalaka na ndule. Sikoyo boleka biso na nini? Fo boloba ndeke bolandaka biso mpe. En plus, ntango le padre azalaki oyemba kaka, bato yango bango bazalaka bafanatiques. Omoni avai na ndako boye, Jean-Pi Mongala, okomi bipale boye, okomi ye nzombo boye, ocomprendre? Moi, le padre azoyemba déjà, ye moto yango kaka banda azalaki kutu fanatique na ye ti ya kosalaka, tellement viaka ye trop, asepelaka na ye trop, apusanaki place le padre asalaka, akota wana mpo azwa baplan. Mais malheureusement esimbaka te. Mosala oyo ezalaka place wana elekaka makasi, ye esenga ye fo akende mpa bamomi na orchestre ya bafille quoi. Esengaka te, nayebi te. Bamomi mona atalaka na tele, babetaka baguitare, bayembaka, efayaki akende nde place wana. Malheureusement, côté wana bazwaka ye, mais esauva ye mpe kaka na vie. Boni sikoyo nzembo na yo okosa chaki na nini na disque, ça évolue comment? Yo ozalaki na chant, non? Te, nga na disque oyo ebima siko. Yo na première soin nde ezobima, eyebima na première soin. Donc tokabola ye, tokabola ye ndenge nde le padre alobaka: "Kabola lipa na baninga." Donc tokabola ye lipa. Yo bomba lipa no, olia yango na lobi. Yo lia lipa no lelo, mais lobi ntango olia, katela mpe aza moninga ndambo. Donc toza na biso na studio, tosala bachanson na biso. Donc kala te ezala nango sur le marché quoi. Kala te tomonaki bo tobeta concert ya Chetemba, elekaki kitoko. Mais tomoni mpe Fally mpe ayaki obeta wana, libulu etondi ya kindoki. Mais bino babi, surtout bino babi, bainvitation etambolaki mingi. Invitation, soki nalobi ezangaka, nakosi. Ntango mosusu mwa 10 15 tokosala, ntango mosusu mpona apesa lekecu, lekecu ya ozwa image ta invitation yango. Mais na 15 wana oyo tu etikali, na 100 ou 100 et quelque bafutaka billet. Eza mpe na bamouvement mosusu. Na seka jour mosusu bayebisi nga, tala image oyo. Navaa na palais, batindeli nga na WhatsApp: "Tala image oyo." Moto wana totali ye na tele awa, alobiki asala ye plein, mais biso tozalaki sur place, tomoni ke azalaki kaka na 11 personnes, loko équipe ya Dragon na ntango ya kala. Donc azalaki kaka na 11 personnes. Ngai nayebisi bango: "Non, botika makambo, biso tolingaka polémique te." Nde le padre oloba mikolo: "Ndima ndenge ozali, ndenge ozali, fo mindima, koforce nature te." C'est ça quoi. Donc concert na biso ya Temba elekaki kitoko, elekaki mpena kitoko, oyo kaka ko elengi na kitoko. Blandine Omar azalaki wana, amonaki, azalaki témoin. Azalaki, azongaki déjà na tous les deux concerts. Azalaki ye na mastane Jenny Lema Aquarium ya mboka. Talaka bango mpe bafanatiques ya le padre bazanga, bapeyaka mpe na billet, baye ti kini, balandeli. Le 8 mars mpe bakozala na bango. 8 mars, programme ezo ndeni na tete, makambo ezo évolue ndeni? Makambo eza kitoko. Yango moni fayeka olukanga mpo oyebake makambo eza kitoko. Makambo eza kitoko. Le 8 mars susu tokopalola na ville kaka na commerce wana, entrée croisement ya Prince Kasavubu, commerce na galerie mo eza kaka quelque part 5 mètres kaka wana. Studio, disque obimaka, mambo ezokende ndeni? Studio eza prévu tobimisa yango na avril. Tobimisa yango na avril. Yango moni tozosala mwa noki noki. Le padre mpe aza kaka en cheval, aza na showcase na mikili, azongi kini, tobeti studio. Donc tosalaka bon, tozosala ndamu ndamu, tokopusana, mais studio ekomi nango déjà na 89. Donc kala te pene esila nango, avril disque ebima nango déjà. Calendrier moko eza te ke bavoyage, bokoki voyage, bozokende mpo baninga bazala na calendrier? No calendrier ezalaka te. Calendrier, calendrier ezangaka te. Calendrier so ezangi, seke oza baorchestre, bapetits oyo bazosotaka sotaka na batele pampam. Calendrier ezangaka te. Basotaka? Namonaka, natalaka batele, bokozape bana mo bazosote sote pampama na tele, oya obuka na pamba. Eh, qu'est-ce qui se passe? Okima mbangu na tele. So okomona otala mbuma, alobaka te, ozalaka no hypocrite, eh? Non, tozosolola ti. Eh. Tozosolola, eza nango normal. Tozosolola, tozosolola oyo toza nango besoin na oyo tozalaka nango besoin te. Oh. Tozosolola nyonso. Olobaka nao vraiment? Yo bimisaka oyo eza na motema na yo. Eh. Ouais. Babuma oyembaka mpe, eh? Toyebona. Eh, talaka, nazalaka pembeni ya lepade, basupu wana ekitelaka. Toyoka wana nanu kasi. Nayemba nini? Isepesaka bana po tozotala lokola bamama présidente na Londres, Blandine Omari, lokola badiane Kamwanga, babi MMB, balobi chez la diva Salomo kitoko, lokola bavali mbala, babi masa na nga triple mboka, bapesi yo bambote, babi bayoka ata mayembe, eloko moko esala bien. Yo mpona titre, Te, mpona non, mpona na baplaise ngai te. ebele. Yo yembano kaka nyonso koyo. Mais yo oza fanatique ya lepadre. Oyo ozotyanga. Lepadre olanda biso sikoyo, yo fanatique na ye. Yo yemba na esa yo. Chanson. Yembela nga kasi. Eh, eh, Lekechu, nayembelo nzembo nini? Yembela ngai "Pourquoi tu m'as fait ça". Se rappelons parce que ne babwaki chichi chibola na kati. Na mokili tour à tour, lelo ya yo lobi ya moninga o papa, lelo ya yo lobi ya Dudu Kamalandwa, lelo ya yo lobi ya docteur Leteta, et surtout kindumba mobali bayebaka ngo na biema te o atalati trois pièces to baze, nzoka cukuma monene na butu oyo alati tuna bebi mwana malamu. L'apparence est trompeuse, nyonso engengaka wolo te. Voilà. Tomonaki mpe musicien moko otina Wenge Musica Maison Mère oyo intégrant na bozwi ye, mi olingi kaka bapolémique, kaka baproblème. Te, nauta koloba tout à l'heure, biso toza bato ya polémique te. Mwana bato amoni alingi akufa, aye mpe ya Yesu, Yesu abikisa ye. Ai. Aboyi na ye, na prophétie ebimelaki déjà, yo nde oza wana, ntango mosusu okosala susu 3 jours te. Aye mpe ya Yesu abikisa ye, balongweli babiloko wana to amonaki. Mais oza bamusicien ebele moma oyo, kutu ebele na ti sikoyo na babima te na orchestre wana, baza ebele na Jet Set. Okosi. Oui, baza ebele. Tomonaka mwa 3 pape ava misu, baza ebele, baye boyemba na kutu bazwaka te espace te. Hey. Oui, baza ebele oyo omonaki oyo musicien Ferre bayebi te, bokozala ata 4 5 baya mado. Bayebani mpo baza badanser, bamonaka monaka bango, mais na babino, mais bamisusu baza na bayebani te. Biso kutu bato nde baliaka bamusicien na biso fort. Osutuka kaka boye pa pot de fleur akomi kote boye, osutuka boye pa. Mais ezalaka absence ya bato wana neti bandeko de bana bakenda na bashiki te, lokwa orchestre shita, orchestre ezalaka vasu, toyebaka Ferre ya kala, nayebi te soki bakenda mpe na bato. Osutuka boye, le père akomi kote boye, oyebi le père? Le père ndene? Ah. Otangaki, otangaki tout à l'heure, osutuka boye bato babanda le père babanda Nicodème akenda, Shikito akenda, orchestre ekomi mwana rechute. Te, mouvement ekoma kutu. Po toyeba basera balekeleke ezobeta wana, papa, tozala mpe bato, bato baotala biso bayebi basera balekeleke ezobeta banzembo wana, mais ezalaka soki te jet yako ezalaki ya kala te. Tozala sincere, papa Herve, baconcert ekoma mwa lelo, chete mbanda ye na baconcert wana nde nozakomi, mais ezalaka chaque samedi papa Herve azobeta oke boye, eske ezobeta ezalaka susu te, peut-être bato boza wana baza na bazopesa te. Ebongo ntango tobanda kobeta na bacristal, chez Tembe ezalaka te, ezalaka te. Tobanda kobeta ku ba chaque jeudi, mercredi. Makasi wana ezalaka susu te. Tembe ezalaka te, te. Ezalaka susu te parce que lelo omoni ke seke shit ezali. Te, wana eza par rapport à bakolo place, bateka place na bango. Biso te, biso tobetaka ebele toujours. Eza boye. Biso tobetaka toujours. Ntango na oyebi biso le 8 mars tobeta, ezala na chez Temba te. Yongo otala kaka chez Temba, soki chez Temba te, mais yo moko tobeta. Oza ndoyebi ke orchestre vraiment eza ya kolala. Te, orchestre eza ya kolala te. Bato totala biso, orchestre vraiment eza ya kolala eza te. Oyo toyebaka Papa Herve ya kala, Jet Set ya kala, oyo ezalaki kobeta makambo so oyeba répétition. Ah papa. Jet Set ya kala, ouais. Cristal ezalaki ntango baye koteka yango, yango mona eke baconcert ya semaine ebanda kozala suku te. Mais biso tobanda kobeta na biso kaka, chaque fois tozobetaka, tozorépéter, mpo biso tolingaka mpe na répétition mingi. Yango moto ematisaka biso. Ntango ozorépéter na mikuwa no mpe ezozala kaka na système, donc eza neti ozograisser libende quoi. Yango omonaki vie na biso mpe Chetemba aye kosala place ne wana, asala, esala mpe kaka bien. Sikoyo na babassiste nio ya Congo babetaka makambo yango, nani vraiment ondimaka na babassiste ya lelo na ya kalo bazala na bazala te? Banani vraiment oyo so te oyo aspira ngai vraiment, moto oyo vraiment abetaka makambo yango bien? Ezalaka vie na ngai Motingia ya Zaiko na oncle Babius. Bango mpena nde bapesanga mposa ya kobeta guitare. Na vie na nga Gode Lofombo. Donc soki naobeta guitare, moyen okanga mpena ngai ezala te, mpo napumbwaka pumbwaka. Oyoka aire moko nakei boye, aire moko nazongi boye, mais kaka na eloko moko wana. Donc en plus soki ozointerpréter nga, ozala na mpasi moko boye, osouffrir. Banda mpe na nakenda Olivier Chimanga, ozala obetela bino mpe mwa trop maka, ozala yo intervenir kaka na niveau bakini a. Te, yaya wana abetela biso te. Ah. Abetela biso te, abandaki. Yoka, yoka, zela no na éclaircir no eloko. Yaya wana abetela biso te. Yaya wana azala kobeta baguitare oyo Mark Oyo abetaka, oyebi bango, tobengaka bango barequin. Akoya na studio ntango le padre azotia mongongo, aye kolela: "Nazosouffrir, nakokufa so otiki nga." Naoyebisa oyo: "Nazosouffrir, naoya kokufa so otiki nga. Tala boye, funa futa ndako, nakendaka kayu te, mosala na nga kaka nalelaka yango. Ntango na répéter kaka mélodie oyo eza wana po edéranger litoi na yo te." Au moins batayeli ye mwa deux trois chansons, bapesi ye mwa quelque chose. Ngai nabenga yango bozwi. Bapesi ye bozwi, aki asali makambo na ye. Abetelaka biso te, donc azwaka nde bamélodie na biso, aye kosenga mpe ya kofukama. Omona osenga ya kofukama mpo omona soki nasali eloko moko esala le padre pasi te, na kobeta te. Voilà, ezalaka bongo. Soki na banzembo tu bamusiciens bayembeli Dr Jas Leteta wana, bamusiciens na biso ya mboka, à part ya Papa Herve, nzembo nyonso epeli oyo na ndenge ezoyemba na ndenge Papa Herve ayembi, ouais, c'est bon. Na bamusiciens tu bayembeli docteur? Yo moko oyebi no, mais Onga nayebi ti. Ozotombolaka, otombola kaka, donc oningisi kaka fulu, eza mpe bien. Loko oningisi poubelle, solo ebimaka. Non, na bato tu bayembeli, soki nazwi nanu biso, biso natie nano biso mopanzi nani, nani o Ibrator. Ibrator wana, nzembo wana eza bien. Fabregas mpe ayembelaki ye, fa ayembeli ye. Fa mpe ayembela ye. Robino Mondibu mpe ayembeli ye. Ya fa, ya fa nano nayoki yango te, mais j'espère que ezala eza bien, mpo fa déjà ayembaka bien. Mais Robino Mondibu mpe ayembeli ye. Robino nani yango? Mondibu ya miso yeyo yeyo ye. Bo Mundibu na kati ya Congo, Mundibu fo ozala na bamaroc kuna, awa te. Eza makambo ya baFabregas, tozomona baibrator, tozomona surtout Wata. Oh. Yebi Robino te? Nayebi ye te, nayoki kukomba mbala liboso pano. Nayebi ba Ronaldinho, ba yo nani, nani, ah, bajoueur oyo banani ta. Moto abinisi mokili oyo. Te, nayebi ye te. Moto abinisa mokili nde? Oyo bino to bagénérique eyokani te, Robino abeti générique, ebeti. Ah, Legechu, Legechu, oyebi soki nayebi eke otanga bakombo ya bato nayebi te, ndenge nakima. Boyebi ye mpe bien. Tanga bakombo ya, tanga bakombo ya bato oyo toyebi, oyo omonaka ntango oloba nga mpe naozala na esengo, naoyeba mbala moko: ah, mutuki ngandi, ah, Héritier Wata, ah, Fabregas. Omoi te, ntango otangi bango, naoyebaka eza bango. Ah, naoyeba ye te. Parce que programme eza ndeni ya Jet Set, on koshite na émission na biso. Namoni mpe ya Mado aza wana, tokozwa ye mwa moke. Pesa mon programme na bato balingaka yo directement, message eza nini, bana partout dans le monde? Ouais, programme na biso eza kitoko. 2019 oyo, faut tokɔta sikoyo, tochange planète. Tozochange planète mpo makambo eza suka, eza kafukafu. Tozochange makambo nyonso, baebeteli, baeyembeli, baebineli, mpo ezalaka apa na biso nde tosalaka baeffort wana, biloko ya sika eyaka. Donc na mois oyo topumbuka, toza kote ya Cameroun. Après mois olanda, toza na Luanda. Après mois ne olanda, toza na ndeke ya monene. Bamwango ezanga na kaka. Mois oyo yoka baprogramme yango te. Mois oyo elanda, toza na ndeke ya monene ya malili. Mois oyo olanda, otala biso kaka totie bamanto banini, okangi okangi zolo, keba na malili oya obela. Nzembo mpe bapesi yo chant, esini déjà, moto asombi to ozoluka mpe moto Ah, nzembo asomba? Nzembo eza esombama, eyeluka nde sikoyo bato ya bamabanga. Nzembo eza esombama nango, bato ya bamabanga kaka boya mbangu. Bato balingaka bayemba bango na bavocal, oyo balingaka mpe dédicace, mpo dédicace na vocal ezalaka mwa nzembo différent. Yango yo mo moto oyemba to papa Herve moto akoyembela? Chanson, papa Herve moto ayoyemba, mais ntango mosusu boyoka mwa partie kaka, mwa morceau. Mabuma basi atie mpe mwa mongongo, mwa morceau kaka, mais mingimingi le padre moto akoyemba yango. Donc ezokei mpe déjà na bafin. Titre nango eza Mossad. Mosac? Mossad. Ça veut dire? Ah, kaka sikoyo mbala na sanza yango, tozela ata so ebimi. Mais bato bayebi yango, ntina lobi boye bayebi. Ouais. Tozelaka so ebimi, nakoya su na plateau, nakoexpliquer yango vraiment. Bambote na banyonso baotala partout dans le monde, na numéro ya téléphone, baza na posa libanga, badédicace bango. Numéro ya téléphone, na préféré babenga yo. Ah. Na préféré babenga yo na ndenge afote, mpo nga nde naosolola no boye, bato baolanda biso na bapalin. Manager na ngai yo Lekechu, donc bobenga ye, akoyeba nde tosala, akokomisa bosolola mpe kaka na nga mo. Ouais, bah rapidement, naopesa mbote epai ya Gindi Vito, every time mone namoni garçon réel de Chine, Inda, lutte contre la pauvreté. Namoni Papi Masuta, vie na ngai. Namoni susu vie na ngai Jani Kabuiku, les rassembleurs. Namoni Fredi Ndongala, irlandais, poto na poto, sika na sika. Namoni petit na ngai Diane Kamwanga, la diva. Namoni Triple mboka. Ya ozanga te, tara na banda ene. Namoni lisusu bato baza mo ebele. Namoni Lucien Isaka Lukie, Baby Isa le tueur. Namoni Chamblay Yerim. Merci. Na pardon, namoni vie na ngai ya producteur na Canada, Charlie Mewen. Charlie Mewey. Pire vie ya Shela Bax, napesi bango bambote place bazali. Benetuloma, mwasi ya mwindu ya Kafu. Merci, tosepeli komona yo awa na chaîne na biso na Congo Lisiba TV. Merci na yo ya Mado. Vite fait, nayebi ke tokozwa mpe sho, tokolanda yo, telema kote. Makasi awa namoni. Simba. Chef na ngai, nakosesa nakosesa Suki, ouais. Nakosesa suki. Simba tia boye. Epa mare na biso na Diane. Diane Kamwanga. Talaka salon boye, nao namona te. Oyo basalon ba haut niveau, yo mona basalon bakwanga na makaya bwana ya babalabala, batie osuki boye zazo. Ebebisa suki. Donc yango nayaki mpena awa. Ntango nakomi awa, mamo, mais mission ezalaka trop vite, okotanga ata ndambo, namoni mpe chef. Message kaka na bato baolanda, me tozwa temps oleka na émission nanga mpa Ça va, en Leka. tout cas, message na ngai naoloba kaka na bato oyo bamankaka, na bato oyo balobaka ba n'importe quoi. Danser affaire egola ye bifalo ya Mado, moto ya makambo, danser oyo alekaka ba Ndeti mpe bakopa ya danser yango esila déjà. Bango ozalaka babana mo babina bango mopanzi nde bazwi bango, nde likambo yango mpe ekufa déjà. Likambo ekufa, moto amataka avion, serrez votre ceinture ya lufu te. Mais ya baavion, yebisa nga danser akenda Paris, azonga. Serrez votre ceinture, eza ya balufu te, ya baboma te. Oregretaka likambo ya Paris? Soki oyeba, ah, soki nayeba. Nakoki koyeba te, parce que nde naza boye, naza na g. En plus ya Gola apesi nga nzembo, nakoregrete nini, papa na nga? Voilà mon message na bato baotala, nakoluka wana tokoyaka biso tosola. Kitoko. Message na nga pene ezali na bato nyonso bayembaka mabe, batika koyemba mabe, babongisa yembeleli. Bazoyemba mabe na banzembo na bango wana ya bobonyoma bonyoma kuna, bato bamela lotoko koto, bato bazoyoka te. Yemba nde sérieusement, oyembi, opesi beto message, oyembi mélodie ya kitoko, guitare mpe ezala bien. Nga bauti opesa nga nzembo, naofélicité mokonzi na ngai, le padre. Déjà moto asombi nzembo? Afasonaka nzembo, eza toujours sur le marché. Sur le marché. Nazoluka motu oyo aza na makambo na ye Tya micro boye. akosepela mpena ke non, akota na nzembo ya Bifalo, mpo titre na ngai eza "Guichet fermé". Soki oye wana, soki okoti, okozwa mpe makambo oyo nyonso aza na posa bayembela ye, oyo nyonso aza na posa. Moi, trois personnes oyo bato bayebi yo, opesa mbote na En émission tout na cas, biso. trois personnes na ngai, naopesa mbote na Letisa Diantete na Suisse, naopesa mbote na ngai na Linda Kenzo na Paris. Oka bato naotanga haut niveau, danser niveau international, mpo eza baleader mosusu depo banda miziki nakenda poto te. Ozobwana, naloba mpona te nini? Tokomi daa koshite, tokozwa yo. Mbote na ngai, naopesa mbote na ngai na mokolo salon oyo. Diane Kamwanga. Diane Kamwanga, salon propre, kitoko, na sepeli. Napesi mbote na Rit Kapinga na Lwanda, napesi mbote na H4 le Baron na Paris. Bato na ngai nyonso ya poto, Allemagne, États-Unis, mbote na bino yango oyo. Merci. Numéro ya telefone eza plus 243 89 863 44 68, plus 243 89 863 44 68. Oyo aza mposa banavigue epai ya Gola, nzembo eza ya Merci. makambo. Benga, osepela. Merci, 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 merci. Namoni mpe bato, namoni mama Olinda Kenzo obwaki wana na Paris, ndeko ya Tania Mputu, napesi ye mbote bisika azali. Diana Kamwana ya Julia de Luxembourg, babi osola te, abotaki déjà, eh? Abotaki déjà, babi bafélicitation na yo. Merci bato tu bolingaka Kevin Epanda Lekechu. Babi après 2 ans équipe nationale déjà, 5 avril toza na Tunisie wana. Bana Tunisie nyonso bolingaka Kevin Epanda Lekechu, naza na bino wana. Le 5 mai toza na kati ya Dubai wana na Deira, équipe mombe ya Leke TV, tokozala wana. Aida, die merci na bato ebele. Soki Diane pa okende, nayebi te, tokozalazala déjà na papa nani, papa Chuchu na Dubai wana. Papa Chuchu, napesi yo mbote. Tozala badiane wana, napesi yo mbote. Abi na nsima kamera ezalaki bongo. Die merci Ndombasi, napesi ye mbote. Balobi bosabone na Congo Liziba TV. Merci na yo, Babuma. Nakosepela mpe ata soki libanga yango ekozala mpe nga mpe nakota ata na nini yango. Te, naolandela. Bosala mpe effort, bosala effort makasi, parce que nde tozolinga makambo ekende eyiki ebongo te. Nayebi ke émission totindela yango papa Herve aotala, mais papa Herve salamuka makasi, eza bien makasi. Merci na yo, Mabuma. Merci na bato tu bolingaka Kevin Epanda Lekechu. Babika bongo kasongo babi ah ah Chichi Chibola, mwasa mbongo mpe nanga vali mbala, vali mbala, vali mbala. Oyeba na Turquie le 20, naza na Turquie, eh, Tunisie le 20 avril, naza na Tunisie wana. Le 5 mai toza wana na Dubai na Deire epa papa Chu. Voilà, merci, au revoir. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.